kaka ndenge ngana otokomi liboso na Nzambe na tongo boye basusu bakomi susu te. Basusu bakomi te bien aimé. Amen. Eza pe basusu bakomi mais na nzela ya ndenge yo za malamu boye te. Bakomi yango me basala basonde bakoti na bakoma. Amen. Tala bien aimé. Nzambe oyo ngana tondimeli. Ayebi makambo ya moko na moko pe na bitungisi ndenge tofandia. Nzambe azaka ingrate. Pe abosa na kabola mo moto asali te. Amen. Yango soki obelemi liboso ya Nzambe yakaka na kondima na nyonso. Amen. Bible zolo baike ba nyonso bazo epai na Nzambe bandimeke Nzambe aseni ni azali. Amen. Pe afuta ka nyonso basaka ni baluka kaye. Soki moto aluki Nzambe na nzela na kondima akofuta na Nzambe. Soki oluki Nzambe na nzela na kondima na ba problème na yo okoswa nini biyano. Amen. Eza tongo. Tulingi toloba si la visitation divine. Amen. Totelemi. Bosala zoli biso. Exode chapitre 4, premier verset jusqu'à 8e. Exode 4. Premier jusqu'à 8e. Cependant, Moïse répondit et dit: Natango Moïse ayanola ki pe alobi. Mais supposons qu'il ne me croyait pas et ne m'écoutait pas ma voix. Kasi tala ba Israël bakondima ngai te pe bakoyoka mongongo na ngai te. Car ils vont dire: Pe tala bango bakoloba. Jéhovah n'était pas à Paris. Kolo abimelaki epai na yo te. Alors Jéhovah lui dit: Bongo kolo ayanola atunaki ye. Qu'est-ce que tu as dans ta main? Nini osala yango na loboko na yo? À quoi il dit? Bongo ye ayanolaki. Un bâton. Yalobaki lingenda. Il dit alors: Yalobaki lisusu. jetez-les à terre. Mbwaka yango na mabele. Il les jeta donc à terre. Abwakaki yango na mabele. Et le bâton devint un serpent. Pe lingenda ebongo na kinyoka. Et Moïse fuyait devant lui. Bongo Mose akimaki liboso na yango. Mais Jéhovah dit à Moïse: Bongo Moïse kolo Nzambe alobaki na Moïse. avance ta main et saisissez-les par les. Sembola loboko na yo pe simba yango na makondo. Il avança donc sa main Asembolaki loboko na ye et les saisit. pe asimbaki yango. Il devint un bâton dans sa main. Yango ebongonaki lisusu lingenda na loboko na ye. C'est-on les sites afin qu'ils croyaient que Jéhovah, le Dieu de leurs ancêtres, le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac et le Dieu de Jacob, est apparu. Tala bilembo oyo yo kosala po ete bango bandima eke ngai Yawe ya Abraham, ya Isaac pe ya Jacob nakutanaki na yo. Puis Jéhovah lui dit encore: Pe nkolo alobaki na ye lisusu. mets ta main, s'il te plaît, Tia loboko na ntolo na yo. dans le pli de ton vêtement. Pe tia yango na tolo na yo. Il mit donc sa main dans le pli de son vêtement. Tango ya tiaki loboko kati na tolo na ye. Lorsqu'il retira, Tango ya bimisaki yango. eh bien voici que sa main était atteinte de la lèpre, Tala loboko na ye nyonso ekomaki lokola na mbala. telle de la neige. Lokola lepre pembe lokola neige. Après cela, il dit: Pe sima na yango nde alobi na ye. ramène ta main dans le pli de ton vêtement. Zongisa loboko na mopanzi na yo. Il ramena donc sa main dans le pli. Ye azongisaki loboko na mopanzi na ye. Lorsqu'il la retira du pli Tango ye de son alongo. vêtement, eh bien voilà qu'elle était devenue comme les restes de sa chair. Tango ye alongolaki yango na mopanzi na ye. Tala loboko ezongaki lisusu kaka lokola mosuni na ye. Amen. Église évangile, nous sommes continuer la lecture. Exode chapitre 3, toujours le premier verset, nous descendons jusqu'à 6e. Pour Zatongo. Moïse devint berger du petit bétail de Jéthro. Moïse azalaki kobokola etonga ya tata bokilo na Jéthro. Les prêtres de Madia dont il était le
descendre alors qu'il menait les petits bétails vers les côtés occident. nganga nzambe monene ya mokili ya media mokolo moko atambusaki banyama na ye katikati na esobe oyo ezalaki kuna na ngomba ya Europe. Il arriva finalement à la montagne du vrai Dieu à Horeb. Ok, Yoliki. Comment? Tokeni. L'ange de Jéhovah lui apparut alors dans une flamme de feu au milieu d'un buisson d'épines. Bongo tala kuna na ngomba ya nzambe kuna anzelu moko ya nkolo abimaki epai na ye katikati na banzete oyo ezalaki kopela na moto. Comme il regardait, eh bien, voici que les buissons d'épines étaient embrassés par les feux. Bongo tangu ye ezalaki kotala ye amonaki nzete na banzube ya na yango ezalaki kopela na moto. Et pourtant, les buissons d'épines ne se consumaient pas. Kasi nzete ya nzube yango ezalaki kozika te. Alors Moïse dit, Bongo Mose alobaki que je fasse un détour pour voir de plus près. tikana kende kotala likambo ya motindo ya kokamwa boye. Pourquoi les buissons d'épines ne brûlent pas? Pona nini nzete ya mike mike oyo ezali kozika te? Quand Jéhovah vit qu'il faisait un détour pour regarder de plus près, Tango kolo amonaki ete Moïse apusani pene pene pona kotala yango, Dieu aussitôt l'appela du milieu du buisson d'épines et dit, Zambe abengaki ye katikati na banzete ya moto pe alobi na ye, Moïse, Moïse. Moïse, Moïse. À quoi celui-ci dit, Moïse ayandolaki talanga yoyo. alors il dit, n'approche pas d'ici, Kopusana awa te, retire tes sandales longola sapato de tes pieds, na makolo na yo, car le lieu où tu te tiens est un sol sacré. pamba te na bisiko etelemi ebulisami mokanda ya suka. Joa Exode chapitre 1er verset 8. Amen, église. Par la suite s'éleva sur l'Égypte un nouveau roi qui n'avait pas connu Joseph. Mokonzi moko ya sika abandaki kokonza na Ezipito ye ayebaki Yosefu te. Il dit alors à son peuple, Bongo alobaki na bato na ye, voyez, le peuple des fils d'Israël est plus nombreux et plus fort que nous. tala bato ya Israele bakomi ebele penza pe bazali na makasi mingi koleka biso. Alors ils ont d'astuce avec eux, Tolukela bango nzela pona kokomisa bango lisusu mingi te. de peur qu'ils ne se multiplient et qu'ils n'arrivent à coup sûr. Sinon survient une guerre qui s'ajoute alors et aussi à ceux qui nous haïssent. Pamba te soki biso totiki bango bongo bakomi ebele bango bakosangana na banguna na biso tango bitumbeko ya bakobunda na biso pe sima bakotika mboka na biso bakei. Et combattra contre nous et monta hors du pays. Ok. On établit alors sur eux des chefs de travail forcés Batielaki bango bakonzi ya misala ya makasi afin de les opprimer quand ils portaient leur fardeau. ndenge batielaki bango misala makasi eke po basalela bango ba misala moko ya makasi. Et ils se mirent à bâtir des villes entrepôts pour Pharaon. Yango nde esalaki eke batonga bingumba minene ya badepo mpona kotia ebombelo ya biloko ya falo. Amen. Mosali ofandi tika kombo na nzambe ekumama. Kombo na nzambe ekumama. Kombo na nzambe ekumama. Bien-aimé, nalingi nataliso eke na bokutani ndenge tokutanaka boye ezalaka nde mpona bana nzambe bazwa mayele. Amen. Ezalaka nde mpona bana nzambe bazwa bososoli ya kokomprendre koyeba makambo oyo nzambe asalaka na oyo elekaka na oyo tozobikila yango lelo. Amen. Soki ozwi mokanda ya Job chapitre 8 verset 8 ezoloba ke soki tolingi tozwa boyebi. Amen. Tozwa reference na biso na baoyo bazalaka liboso na biso. Totala motindo bango bazalaka po biso na yo tozalaka bato tobotami sika sika. Amen. Siko simba l'essentiel. Amen.
ata tokokende mwa likolo mais yo simba kaka ke nzambe ayaki kovisite nini Israël. Amen. Lisolo tolingi tobeta ezali lisolo ya tata moko kombo na ye Abraham. Amen basantu. Amen basantu. Ezali lisolo ya tata moko kombo na ye Abraham. Lisolo yo tango nzambe akuta na Abraham wana ko Isaac amonani na note. Est-ce que doza elongo? Ko Jacob pe amonani na note. Na parti Jacob nazozwa Esau te. Parce que nzambe tango ayaka azaka na nzela mibale. Azaka na loboko ya mobali, azaka pe na loboko ya mwasi. Amen. Awa ngana zwinde Jacob parce que na Jacob nde prospérité kozala kitana e kozala. Oyo nzambe akopona. Amen. Amen l'église. Siko simba nzambe tango soki olingi ozwa lisolo malamu ozwi Genèse chapitre 15 okokuta lisolo ya Abraham obobimba. Nzambe tango aya kokutana na Abraham na otiko expliquer que wana Isaac amonani te Jacob pe amonani te. Amen. Nzambe akutana na ye ayebisa eke tala yo Abraham na kosala yo Amen basanta tata ya libota monene na kopambola yo na kosala ke kombo ne koma monene pe oyeba keke libota na yo Amen basanta libota na yo kokendaka na boumbo bakomela kuna panda 4 kowana Amen basanta kowana Isaac amonani Jacob amonani eza masolo ya nzambe na nani na Abraham. Amen. Alobi bakokotaka boumbo bakoomelaka kuna panda 4 kaka ngai nzambe nde nakoyaka kosaka nini kolongola bango. Abraham aboti Isaac elaka wana ezali po nzambe akosaka te. Amen. Tala bien aimé. Soki ezana moto ya zena maloba sembo ezande nzambe. Est-ce que tozo simbana? Moto yo akoki ko promettre yo pe oye apesi yo de nzambe. Tala nzambe afuta kabiso ko koki na tango ngangote. Bato misala o basala kana leta tisuka sanze koka. Mais nzambe soki alobi kelela ndenge pasteur anga samala lo bagake manden. Atombola lelo so ba boda boda mituka ndako mokile kolobate osimbikisi nzambe afuti yo na tango le koki na note pa ya bato mokili me e pa nzambe nde tango na yo ekoki. Est-ce que to simbani? Amen. Amen. Isaac azobotama elakali na ezakaka. Amen. Isaac azobota Jacob azobota Esau na baki tena osimba Esau te parce que na kati ya libumu ya Rebeka ezaka na mabota mibale. Pe mabota yango ezaka kobunda. Kati ya libumu. Bana na kati ya libumu ba osani ba obunda. Bate ya biso yango toyebi. Amen. Eza tongo na so wulisa nzela. Sikoyo na aboti ba mapasa mibale o ezalaka Jacob o ezalaka Esau. Na simbi Jacob. Na kitana ya Jacob. Jacob aye kobota bana na boni. Zomi na boni. Oh, Jacob azaka na bana zomi na boni. Bao ba komanga na Bible. Zomi na mibale. Amen. Nde ba precision na. Jacob aboti bana na zomi na mibale elako wana nzambe asololaka na koko na bango Abraham ezali. Tala nako ninga kwa bisoke kaka ndenge onzimeli Jésus. Oh, kaka ndenge onzimeli Jésus. Promesse oyo nzambe alobaka mpona kokosomba bandako eza. Amen. Amen. Promesse oyo nzambe alobaka tokokota libala ezali. Promesse oyo nzambe alobaka tokozala na kimia eza. Siko pozwa yango umela ndela kobanga nani? Amen. Amen.
banga nzambe. Siko simba. Aboti bana na ye zomi na mibale. Tanga sobota bana zomi na mibale. Bandeko ya Joseph. Amen. Na kekuna noki. Poto simba loko tozala ngo posa. Na kati ya bana ya Jacob. Na zomi na mibale. Ba inaka ndeko na bango moko. Nde nani? Joseph. Pona nini? Po babita datongela ka elamba moko ya kitoko. Oye kesana kano ya bango. Amen. Yango bien me fa ko yeba kaboye. Na libota kaka ndenge simbi Christ. Christ akotombola yo. E ko sabeka ya kati bandeko na basusu bakolingote. Il faut ko yeba kabongo. Faut ko yeba kabongo parce que Christ yo simbi yango. A changeaka. Moto alongola ka moto. Na eta yo akomise na eta mosusu. Même si la kati ya libota, bokokyo bote mabandeko somi na mibale, menza bakokyo tombola be moko. Wana na kiti na ngambo mosusu. Pona kotali soeke, okoki kozala kulutu menza bakokyo pambola ndeleki. Amen. Fwe koyeba kabongo, tala. Okokyo bote maliboso. Mais pona lipamboli, eza critère ya nzambe. Fwe koyeba ka. Très bien. Yo za kulutu. Meweko kama leki na bino suka ndaza na bozupa sungi bino. Yangola kolinga kwa siroke, soki ndekoro su yo mosusu eba keza grâce nzambe. Kotia likuna te kanda te. Amen. Parce que la Bible le bien que l'élévation vient ni de l'Orient ni de l'Occident mais vient de l'Éternel. Amen. Tango baini Joseph sali nini? Yoka. Na boye ya Joseph. Ndemande ko ba ozwaye. Amen. Donc ba gymnastique. Oyo bande kone bazo sana Joseph. Ezo zongi sa malobo yo nzambe alobaka na nani? Abraham. Amen. Merci bien-aimé. Pourquoi? Nalobaki na départ na ngai ke nzambe akosaka te. Ba gymnastique nyonso wana. Oyo nzambe azozwa Joseph parce que faut koyeba. Joseph ou pas wanda koinaye. Nzambe bandaka be ko sale pamba te. Amen. Alors tu sais bandoto. Ndoto liboso alati. Maboke ezongumba na liboke naye. Koyebisa papa na bandeko batombaki. Avec ko baki te biso to kokumba melayo. Il faut koyeba kabongo bien-aimé. Soki osala nzambe yeba ki atando ka kokumba melayo. Ko banga kando kite parce que osala pouvoir à koler kando. Bokonjane pesa melayo. Oui. Bokonjwane zakaya yo bien-aimé. Ata ba peso sangote mama na zaka plene na wana zali danger. Azande danger pour la bango mais pour la za danger te. Amen. Tena pesa mbote te pour vous sotola ko sango la bolo kuta. Tala Bible lo bien que na Romains chapitre 8 premier verset que ba no so bazaka tia Christ. Pouvoir la bila que mabeza sur ko na bango te. Ko banga kando kito sana Jésus ale kindo. Amen. Nazana nzambe aleki banzambe nyonso kombo naye Elohim atonda na nguya aleki banzambe nyonso kombo naye Elsha. Tala bien amen. Nzambo yo ndimela za monene. Amen. Koleka ndoki. Amen. Ndoki za muke. Soki otuni ndoki ke ndoki mako za. Azate. Amen. Et soki otuni ke na butu tango yaki na ndako mona nzambe mona kinini akoyebiso bayebi makambo bamona ke pa ya nzambo ya batela kabiso bien même pas mona tombo bo bitumba ezaki loko nzambe azaki na ngambo na yo ndenge basimba yo ezate parce que batela makilo asa monane koleka bango maboke ezokumba melo ya Joseph tango ezokumba mela yoka bandeko bakotisi zu esuki wana te nzambe na makambo na ndoto ya mibale uwo oya mibale tata azoli akolimbola ngo na pamela abiyo elingi kolobeke ngai tata na omoi mama na osanja bandeko na minzoto tokogumba melayo nzoka malobo tata azoloba azobosana ke kobanda na koko oyo salaka ke tata na bota maizake promesse moko ezaka nde nzambe azobenda revelation wana po elata nzoto zuwe mati dikunye mati tala soki moto aza na Kristo
azo tambola monguna mona kabeta sana lolendo. Oh. Lokola nzambe atomboli yo okozana banguna. Lokola yo yebi nzambe okozana banguna. Banguna no nde banani sinde bandoto. Epo bango bakolinga tete yo tombwa. Bango bakosepela be yo kita osana se bakona bango. Yango komona tola tse kitoko be anakuwa sina lolendo. Eza lolendo te parce que nzambe ngala ntimbeli ta senga kena koma bo. Amen. Amen. Fekuyebaka. Na ushite na kiti. Bazo Joseph wo. Batekela ba mejanita kei. Ntoka ba gymnastique nyoso wana. Eza kome mabango. Pona kokokisa elaka nzambe bakate bakokota na Egypte bombo kataza. Basi Joseph nanda kwa Potiphar. Nanda kwa Potiphar papa ba créer. Moi c'est Potiphar le problème. Nyoso wana. Ezo ka ba gymnastique. Ba bimisi tu so kuna na boloko huo. Okoyeko comprendre que Joseph azo souffrir ba misat. A souffrir na ba de konaye. A souffrir pas moi ça Potiphar pas souffrir na boloko. Amen. Souffrance à Jésus. Mon corps libosio ya mi bali ya misat fois ça. Amen. Siko simba. Joseph utango komi na boloko. Nzale beti. Wapi na kana. Esika tatane azaki. Parce que pour quitter le côte en Égypte, il faut des tata. Amema dibota akende akoti sabango wapi na Égypte. Nde kuna na Égypte, nde nzambe siko promesse na yako sanini ekoka. Amen. Na lobeli mosusu. Jacob ekomema. Dibota na komimisa na kana. Kokioko tsango na Égypte eza anyo yakanga baki singa. Amen. Eza kape anyo. Oye Jésus tinda ka te détacher le. Eza Jacob azotika kana kwa komikanga singa. Pokola na visitation sani afungola. Ipeka mosusu wana. Simba. Tango nzale beti basali ba gymnastique daza kuna te. Kati wana soki to vandi wana ngonge koleka. Amen. Nazabe nazube grâce ya moko moko. Kombo nzambe kumama. Sikoyo tango akomi na boloko ba gymnastique salemi tata abimi. Na liboto batikala ki environ 70 personnes. Bakota na Égypte ba ombote. Oui. Faut koyebaka. Amen. Bakenda ndepo Joseph wasakani abengaka tata na. Sikoyo tango avanda kuna Joseph atinda bandekona te bakenda kolobela Pharaon ke bino bosaka ba berger bosaka ba bakolia nyama apa sabino tandi parce que Joseph ayebaka ke libota na na Egypte bakoki ofanda esika makote. Po makambo Israël ekosala na Egypte esimba na te makambo nzoto na molimo ekoki ofanda esika makote. Il faut eba kabuli. Amen. Tango bakaboli yakei bango bakena Gozen. Bavandi Jacob tata Joseph asali nie akufi. Yoka siko makambo ndenge banjo pusa. Amen. Tango Jacob akufi. Esali pe Joseph mwana Jacob wa memaka bango l'Égypte asali ni akufi. Nelobeli mosusu libota ya Joseph to libota ya Jacob batikali ka bango moko na Pharaon abengaka azwaka Joseph na bandoto. Et on m'a répété, Pharaon alingaka Joseph aseni. Batikali kati Egypte kaka bangoyo. Bato basaka kosunga bango no so baseni ni bakufi. Siko yoka. Amen. Balobi esika tosu yao. Exode chapitre 1er 8e verset. Balobi etombo maki l'Égypte mokonzi asika. C'est qui mokonzi akala azaki.
babi oyo ayaki ya sika ye ayebaki na Joseph ete. Amen. Tala bien aimé nakoki mpe koyebisa boye eza na makambo mosusu okoki kosala yango moto bolamu. Me moto wana azongiseli yo mabe. Parce que na ntango Nzambe azotombola Joseph oyo mwana ya Farao wana amonaka makambo oyo Joseph asalaka na bolamu ya Joseph. Mais quand il a rendre kwa zongisele malamu ya koenda kosongisela libota ya Joseph mabe. Yango na kwasiro eke soki osala moto malamu azongisela mabe kokamwa te. Kobaka kosala malamu po bolamu na ekozipa ba makambo ebele. Amen. Siko simba tango kaka amati abi mokolo moko banzi kotambola akena Goze amoni peuple ya Israël ndenge bakomi ebele. Ndenge pe soki otuni diable alobelo lisolo oyo asololaka na Nzambe mpo na Job baforme nango wana. Tango aleki atali Israël abi pourquoi bato bakomi ebele bo? Amen. Pourquoi balingi bafuluka bo? Et puis bazana makasi koleka biso po bien aimé ezala basi ezala mibali ya ba hébreu bazalaki makasi. Dans le cours de la Bible, que basi ya hébreu na zemi yemo konda seki komi botis sans que moto tinda yamuna konika kotali sope na église zaka na miso sere zaka na miso frère zaka na miso kolete beba tindika ote otali bebo église zangi manja jose nini nde zemi wana kobota misama malamu. Amen. Abiba komi ebele boye et puis baza makasi soki totiki bango boye mokomoko bitumbe koya na mboka na biso bango bakosangana na banguna na biso babeti biso sima ya kobeta biso babimi bakei batiki mboka na biso. Soki otali libaso ya Farao aza na posa ke Israel ebima te. Oh sibongo baza aza pe na posa ke bakoma ebele te. Siko alobi nini totiela bango bakapita pe topesa bango misala makasi. Amen. Yango nangi kotuna wake na vino bakapita basate obalanda na kana. Amen. Tala bien me kapita aza motori sekite kapita yebi kelelo lamba ki mochicha yebi. Kapita ayebi kelelo la kinja kapita yebi ke mikoloyo asabo soki ndio ke voyage wa kende lobi me ya sa yebi kapita po kapita mosala awe wabike bacha kapita po surveiller bango pe bakisa misala makasi nzoka misala makasi tango moto kosala sokolemba yango komona misoki diable sa nyatio o Yesu losambo si kapita ngonga losambo ekoti botike ko kanga kapita ko surveiller tindelo bakidia bosa ngonga losambo kapita osuive. Amen. Amen. Ekoki mokolo kofuta kope Android de bimeli kapita iko pesa ya Nzambe obulende telefone wana kapita dezo surveiller yo azo ptero misala makasi siko yoka ba Israël ba souffri génération wana babandi kotula babriki yeba na tan Joseph akufa Farao na akufa bombo ebanda tikolo kende kozwa bango bana bakuti batata na mosala kobeta briki bana pe bakoti kotula babriki bana pe baboti bakuti be bango donc de génération à génération bakokota na nini na passe yango bien aimé
soki tata na biso oya nzoto boye oya boti biso yebaka nzambe te lokola yo so yebi nzambe il faut badia nesani ekatana. Amen. Soki ba pacte ya bakoko na biso basalaka ngo na diable ke na sacrifier libota na ngai na kitana bakozwaka te bakobalanaka te kaka ndenge oso grâce akoyeba Kriste badia na katana na kombo na Yesu Kristo po eza na bato misusu bongo génération na bango mobimba ntina se bazalaka na moto abimisi moto te bakanga be bango kaka baombo kaka. Amen. Liloba nzambe oyo te ezokosole motema no te. Amen. Sikoyo yoka na kiti nakangi pe Bible. Amen. Tango bazo souffrir ekosala ke mwana moko ya kobotama kombo ne nani? Merci. Mosa ye kobotama. Tango Mosa zobotama bakobombe 3 mois. Po ekoki oleka te. Koleka 3 mois te. Bamoni ke awa ndenge akobomba susu ye eza te. Mwana sa komi koma munene mabele komi otela te. Mokeli na nga oyo. Ndenge retenir Jésus susu eza te. Po bien-aimé, ndimaka bakundona mai. Kundona mokili te. Kundona mai. Okozonga. Mena mokili. Otia libela. Amen. Sikoyoka bazwa Moïse na kati ya mai. Batie na kitunga. Koyebaka. Tango basuye esale ke mwana ya Farao bima na palais royal akita na mai na ba serviteur na batali kitunga atindi ba envoyer bakei basui tala po bazwa Moïse bakomisa na palais royal bakoki ozoe na mokili te. Il faut batirer nde na mai kobima na mai ndamata na palais royal. Iyo kokoma lola kobatisa mite. Boni. Obenga mosato koyo batisa mite. Sina mokili tozakala bakombo to ebani. Ba frère Mopao. Ba mokua bongo. Sikoma mokili wa. Po siko kota lola ba benga so frère Mopao te. Iwe benga mosato. Donc après comme mosato il faut le kalamai. Amen. Eze makasi pete batile na mai sikoyoka mwana ya Farao azoya kotala Moïse azwaka Moïse be po mwana te azwaka nde Moïse po na beauté. Très bien. Po mai ikomisaka moto top. Amen. Tozaka bilongi mabe tango tozaka na mokili metango tokita na mai nzambe alongole longi owa. Très bien. Tokoma kitoko ndenge ozomona nga ndelo ya Jésus. Amen. Ndelo ya Jésus kaka ndenge poza ndelo ya Jésus yango ndo kalongo te parce que wasaka tulasa munene. Amen. Sikoyo kala kiti Moïse anda kwa Farao ezalaka makam basinastike moko ezalaka Jésus po ayaki na mokili alisali makambo na esima akena palais royal wana za basinastike mosusu Moïse abemi na palais royal. Avant na palais royal kaka ndenge yo vandaka. Po ezana bato misusu awa bavandisi bango na palais royal mais en deuxième bureau. Vandi na palais royal mais ozaka deuxième bureau. Palais royal na butu na se banjete. Bavandisa o penza wana. Palais royal. Moïse akoli tala toyebaka mwana nzambe nde na maturité na kokola moto ya koli atalaka makambo ya nzambe na miso apenete ya mosika poso ko tali bel lelo okoloba te nzambe yango asalaka te na patience na motema molai mokolo moko ya nzambe oyebi ke eze mbula boni mokolo moko ya nzambe oyebi eze mbula boni
sikoyo yebisanga sikoyo Abraham apoaki oso Isaac na mbula bolo. Rebeka apoaki obota Isaac ekosalema kala mokili mena nzela ya kontima ekosalema. Amen. Amen. Sikoyo simba na sukisi Moïse atanga kokisi ba karata chiffre 4 za la délivrance. Oui. Karata koki atali bomengo ya palais royal. Rien. Sere moko kokyo sala ngo na Android to bapesa kai. Eto tika nano makango wana. Karata soki moto akokisi fatika. Oui, maturité. Amen. Soko kokisi karata atali bala deuxième bureau yeba okota te. Pour soko bi deja na boyebi akoyeba mabe na malamu. Moto kokisi karata atobandeli to imibale kotia ba bijou. Moto akarata olata doni. Moto akarata olata pedesi. Aotia basile lokola ekoma kwa brosse à sapato. Ah. Otiango. Polisi monoko soko benga kangoni. Lokola libede. Otiango te. Amen. Amen. Pour âge 40 ans déjà âge moto comprendre l'évangile éternel. Ayebi te la ko soki na sala ngoko kokara motete mena nzambe za mabe. Biso to zakabe maloba to soki pa nzambe mokolo makambo nde nzambe. Amen. 40 ans moto soki kokisi atente moko ezaki ya nzoto boye. Oteka mombongo alikaya te. Oteka lotoko te. Oteka mombongo bandi. Boso kokisi karata boso bimate poni. Utika mobale moto te poni ko yebi. Si yo yebi ke wana zakala mwasi na ndako na bana. Karata na yo tika te. Obimate. Boni. Pasa kundana moto na meshe. Akunda kama tunamesha zile wali solo mukieto sukisa tokeka na matanga moko moseka kufi na atendo masapote ezeli kambonga na moni. Amen. Obasuda te mote bantiso masapo masapote ata Jésus pasaka kote na masisi apesi ndakisa kotisi yangu na libanza. Amen. Na andino sukisa tokeka kuna tokuti moseka moko akufi akufa kina nini? Amen. Tokomia na tokuche bembete. O bembeza kuna kotea sima. Bembeza kuvebe sika wakene kotea bazawa miziro ba mizirimate. Lokwa to seba to mikolo foto to sanini. Ba to mikonde bambona kabi bembeze bana ya mikolo yote. Mwana ya muke ake ndo luka komana te sika bosukola ebembe. Boni. Tango abiso sakane soki bembe akufi oso sa ata miko sambo kia simanda kote. Na butu pe otambola te mebo ya mikolo yote. Dans le cimetière. Il faut comprendre. Il faut comprendre. Ce que moi, je vais comprendre. Yoka. Quand il y a ce mandat, quand on dit, vous savez, c'est que les années à Kofungolé. Tony Bango, tu sais, Bongo pour Nani. Toko sa Bongo pour Nzamba Fungolé, Nzile à Lula. Paena no baebike eloko mwana biso akufi nango ekangele nzela alola pae o moto ebi nzambe te siko yo moto oyebi seko zo sa lisumu na ko lisumu ya ko elimbisa makate ko yo oyebi akokisi karata ya kiti nakeke kokufa te na bandeko na nga besiko yo moko marke bozwi marke bandroide marke bandako marke bilamba marke basapato chongera pesa kayo bima mona importance liloba nzambe tika ye nzambe azali capable ya kotombola ko pesa mobali na ofantine na kimia tika ye kabana na ye soko kufi lelo mona nzambe te. Soko kota kilibala deuxième bureau ebaki nzambe te nzambe asungayo. Parce que oyeba kinde nzambe te nzambe akotela kamoto lisumu te na ta ignorance oyeba kite sambela nde nzambe
kokende teke lokwa bateki kuna leo na bomalibala sambela nini nzambe makonda ibia ça mettre de temps et de circonstances. Amen. Amen. Na sukisi tango akei akiokuta mojibito moko akobeta moyebre Moïse tala zaka pena souci ndeko na yo bolingo to zakala ngobe amen mena nzela ozo bon amen ilongi pembeni ndeko na yo epesi ekanda azwi moezipito abomiye azoboma mpona nini mpona komala de moto azonyokola nani ndeko na ngai yo te ata ndeko na ya bolumbu awo otondisi valise soki apesi mokongo atiaka to kanisa to vile ata bina ata mango ya mosu aza nango te yo kotonga ye te fungola valise pesa nde nzela ya lipamboli yango wana ozoluka dolokota mbongo ndo nzimaka te nzambe akabeli yo si pesa natendi yo mabe nzela ya kopesa nde kopambolama amen tango bomi balobi ke Ejipito emoni ke nzambe atindeli bango mosungi oyo aye mpona kokangola bango nde nani Moïse nzoka ezaki ntango nango te fwe kozelaka ozalaka prese na makambo te amen promese ya nzambe ezali zela nzambe akoya koya ya Moïse deuxième tour akuti susu bahebreu mibale bakobunda eske mosantu na mosantu bakoki obunda mosantu na mosantu bakoki oswana mosantu akoki oswana na moninga na ye esimba te Moïse aye mpona kopekisa moko baluki abina na ti ozalaka pita ya biso olingi oboma ngai ndenge obomaki moezipito oyo amen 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 na molimo mosantu oyo eza kati na ngai nde nalobaka ke kaka be ndeko ebundaka mokolo wana ye kaka mpe nde abundaka mokolo oyo Moïse ayaka ye kaka ntango Moïse aoki bongo somo ekoteli ye abiki esango esepanzani esika Israel etielaka eliki ake nzambe atindeli bango mosungi bango su Moïse o akimi na eliki basaki nango ese nini esili bien-aimé okoki otia eliki aba mobali akoki osundola bali deuxième biro amen okoki otia eliki na mosala mpe babimisi yo tia eliki epai ya bana nzambe azwi bana talela nzambe tika bomondo epai ya nzambe mitungisi tika yango epai ya nzambe akozwa mosungi na yo amen bongo ntango Moïse azotika Egypte azokende na Madia eza gymnastique moko amen nzambe azotika Israel azokende na mabota parce que Madia ezaka elilingi ya mabota amen ndake kuna tongo na lelo tosuki nano wana eza tongo problème ezali ke batela kondima pasi oza nango minyoko oza nango nzambe akoya mpona kosala nini kosunga yo nzambe apambola biso na kombo na Yesu Kristo amen